Mbote na bino balandi ya télé-réalité RDC, ngai Benicia Tutonda naza na esengo ya kopresente bino émission oyo. Donc polele mpe tobomba eloo te, donc tokota ye mwa moke ya kende oluka comment bamarie bavival bandako na bango. Chaîne na bino epesa bino baréalité ya vie ya Kinshasa, ya RDC mobimba, eza télé réalité RDC. Kozanga te kosabone mpona ozanga information te, ozanga komona réalité ya vie te, ndenge bato bavivaka, bajoueur ndenge bavivaka, baartiste, bato ya ndenge na ndenge, ndenge bavivaka. Omona bango kaka na télé, mais tala mpe vie na bango, ndenge bavivaka dehors ya télé. De tout le temps, Héritier Lukoji, petit na ngai, na napesi yo mbote wana mpena. Donc l'homme de chef. Oyebi liboma ya Mwana Nsemi ezali ya sere, aza mpenza liboma ya sere. Alobaka aza présidence. Yo Mwana Nsemi azali président na ntongo na madame na ye na président chef de l'État. So yoki liboma. Merci na bino nyonso bolandaka chaîne na bino télé réalité oyo ezanga topesa bino bainformation. Kati ya province ya Congo Central, baadepte ya Mwanda Nsemi basali désordre ya makasi. Ndenge tokisi wa kozwa mwana ya mboka moko, bosi koyeba mpe bokodécouvrir na kati ya émission na biso. Bolanda. Bonjour, bonjour mon frère. Oui, touti kolanda awa na 6 heures awa na Congo Central, na Kisantu, plus de 800 adeptes ya Ne Mwanda Nsemi babi na babala, baza réclame RDC tozonga na originaire na biso, origine na biso ya bokoko na biso ya kala. Basali trouble ya dégâts. Nde yango motuna biso ezali boye: est ce que Mwana Nsemi aza enfant chéri ya Félix Tshisekedi, mpo bazokanga ye malgré mabe baza kosala? Basi bavelisaki avant makambo. Ntango abimi awa, oyebi liboma ya Mwana Nsemi ezali ya sire, aza mpenza liboma ya sire. Ozomona moto, osomona moto bazosala. Donc moto abimi, nalongoli ebola, le corona, corona elongwa na nzete, vous comprenez? Donc liboma, bacomprendre aza na problème ya moto, baopérer ye. Mais quel que soit liboma na ye, mbala oyo bazokanga ye. Ozo comprendre, moto na état de droit, ce n'est pas dire que obimisa bato. D'abord toza na moment moko ya terrible ya maladi oyo ezoboma bato monde entier, oyo bazobenga coronavirus. Monde esala rage na mikili ya poto, même en Afrique. Sikoyo yo, ntango ozobimisa bato wana, c'est quel niveau ya envoûtement? Bato wana bakozala envoûté, hein? Et puis bazotika bino, boyebi déjà ke maladi ezoboma. Eloko ezosala eza biloko asimba, bakisi. Ntango asimba kisi, sikoyo epesi baretour, nde komi kosala liboma ya sire. Alobaka aza présidence. Yo kama nasema lobi te nakomi président na ntongo na madame na ye nga président chef de l'État. So yoka niveau ya liboma sikoyo, gouvernement obe mokolo nini? Alobi te Frank Dion, yo oza premier ministre. Frank Dion alobi wana ezwa ngai te, pardon. Mais si réellement aza problème ya bokanga ye. Bon, eza problème ya bakende na telema, na telema, bakende na telema. Moto ezobeba, moto eza kobeba. Ozomona niveau ya moto. So nayebi so abimisaki na gouvernement, alobi na madame na ye, azalaki soki conseiller na ye, azalaki mpe mesdames, alati na yoka mama ya foulard. Alobi o ngai awa nani nani, Frank Dion, yo nde oza premier ministre ya ngai. Frank Dion alobi: papa, olukelaka baproblème to eza nini? Yo okomi président depuis quand? Sikoyo présidence na ye eza nini? Omoni bato, motu na ye ezali soki alali, biloko asimba, bakisi wana eza kopesa baretour. Aza na babiloko ya bokoko mingi. Boneda malala wana nde biloko ekotela ye, ekotela. Donc encore aza problème ya motu yango, mpo kotika ye. Moto ya liboma, soko bon liboma, soko mi kolanda moto ya liboma eza lokola yo mpe okoma liboma. Mais sauf il faut bamaîtriser ye. Basi balobaki, omoni ntango baye basalaki awa na dernièrement, balingi basala marche, kasi alobaki ezala oza liboma, ozala oza nani, zonga ere. Balingi badiscuter kaka boye, bazwaka bambuma, bamosusu bazolekama. Donc le problème ezali état de droit. Ce n'est pas dire que kotika libertinage ya bato mosusu ou bien motu nyonso. Il faut atosa mibeko, il faut azala sous ordre ya mibeko. Soki moto azotosa mibeko te, ntina na ye eza nini? Bakokanga ye. Et puis aza na kisi te, akosa bato, aza na kisi te. Osomona nganga bakanga ye na makala, nganga okomona ye te. Nganga azalaka mona nganga okomona ye te, oye boye moko tikiti vide. Mais oyo ngisi ya Muanda Nsemi eza ya kozwa bato, convoiter les gens là. C'est bato wana bakozala envoûté na niveau nini, Hein? Mais quand il y a ma Bible, c'est na bino que te kanya makanga ye avec Bible. Au nom de Jésus, je t'arrête. Au nom de Jésus, je t'arrête. Akanga ye. Oh ngai Muanda Nsemi. Saute. Muanda Nsemi pumba. Ayaka kanya. Muanda Nsemi, tala makambo ezosala na Congo, eza terrible. Toyei kokutana biloko moko lokola bamilima, eza lokola banani oyo Muanda Nsemi koto soki banani. Donc le problème ezali président tokotia état de droit, on va arrêter les gens. Donc makambo ya basika eza te. Peuple congolais, tozala déterminé, tozala moto moko. Congo, Congo tozali kosenga état de droit. Bomoni déjà que état de droit ekomi en marche, tout le monde azali obligé ya korespecter mibeko. Donc na minute ya état de droit, ezali na motu ya oyo intouchable te, oyo basimbaka te. Donc motu nyonso aza na sa mibeko. Pour preuve, omoni Fatshi Béton alakisi exemple. Lelo bakangi directeur ya cabinet ya chef de l'État. Bozo comprendre, makambo etikala kosalama na Congo te, peme na Afrique, na Côte d'Ivoire balobi te. Moto ya liboso tomona asala eloko wana na Afrique, c'est Fatshi. Donc état de droit eza marche. Donc bato oyo bazalaki kokanisaka te biso tozosala erreur, zela bakomona ndenge nini bazosala bato mokama te. Donc bozala connecté na masolo ya biso. Tozali, tokozala à tout moment ya kobanda koinformer bino ke mboka na biso tokomi na eloko oyo Fatshi alobaki na alobi année 2020, année action. Yango oyo baconvoquaki Matata Ponyo, baconvoquer bamosusu. Donc bazosala bato mokamata awa en désordre. Donc soyons calme, liste eza molai, liste eza molai. Tout le monde oyo azali cité na détournement ya système ya vol akoyoka son sonorisation. Donc bokopakata mbangu, nano tikala koyoka te. Makala ekomi réfectionné, esengi sikoyo bato bazalaki bakulu na cravate nde bazokota. Merci beaucoup, bozala toujours connecté na masolo ya Yoka Son. Nzambe apesa bino, abatela bino. Je dis et je vous remercie. To eza nini? Yo limbola na biso comme ça bana mboka balanda, bayeba. Bon, en tout cas, merci ndeko na nga ndenge otendre nga micro mpona na s'exprimer, na expliquer bana mboka nde makambo ezoleka. Je crois que d'emblée, il faut kodécrier d'abord bacomportement wana, parce que ezali bien te, mpo toyebi que action nyonso oyo ezoperturber ordre public eza infraction. Alors toyebi nde makambo ezotambola. Muanda Nsemi azali chef spirituel et politique entre temps et aza na baambition politique. Ndenge toyebi makambo yango, c'est vrai qu'aza extrémiste, aza na makambo oyo aye na bavision oyo aza nango. Mais je crois que mpo na biso nyonso na niveau ya mboka, totambolaka na se ya mibeko. Eza ngonga oyo il faut mutu tu ayeba ke eloko eza likolo ya mutu nyonso ezali mibeko. Peu importe oyo ozali, ozala na fonction moko boye étatique, ozala na banini, tout ça, mibeko nde faut ezala, parce que toyebi yango, justice nde elevaka nation. Ntango justice etambola na mboka, je crois que bapeuple yango nde kosalaka soki problème ezali etranché et mettre bato tout à l'aise. Alors oyo esalemi wana, on ne peut pas l'encourager, parce que l'honorable Ne Muanda Nsemi, ndenge aza wana, obengaka Zakari, aza su na nkombo moko boye wana. Nekongo. Voilà, en tant que Nekongo, moi je crois que azosala, il fait vraiment la honte ya banekongo. Ngonga oyo eza ngonga moko te ya kocréer baproblème. Toza nano na niveau ya baproblème na niveau sanitaire oyo ezo kodéranger, koronger monde entier. Makambo ya bacovid 19 ezodéranger bato, ye azoya kobakisa so bamakambo oyo aye. Alors on n'a jamais compris ce qu'il est en train de réclamer, baproblème na ye, on n'a jamais compris ce qu'il voulait. Entre temps bapesa ye Congo Central. Congo Central yango asala nango pays oyo aye, nayebi te sur base ya quelle constitution. Mais non, ye azo réclamer ke no tozonga na baoriginaire na biso, parce que soki tozalaki na originaire na biso. Te, omoni ngai de, en fait, ngai na kokota na badébat oyo ya baréclamation oyo azosala te. Moi, tout ce que je veux, que justice est s'en saisir nango. Moi, cinq niveaux. Cinq niveaux, c'est inexplicable. C'est-à-dire soki l'État commence na mosala na ye, kaka abanaka kotalaka baimmeuble, aye atali kaka immeuble oyo, ata aza na nini te, azwaka immeuble oyo, moto alakisa mbongo ye atongelaki immeuble, azwelaki yango wana, baaffaire nini ye asalaki, ajustifie babénéfice wana. Omonaki bato ebele baimmeuble bakokima, bakotika. Mais wana torisque Kinshasa totikala trois personnes, parce que ebele bakokota boloko. Ah oui, hein? Omoni Ngai nayebisaka baninga na ngai, ata omoni moto aotamba na mituka eza na six pneus, etali kaka ye, parce que misusu mpe baza awa mpe baza na bambongo yango, mais l'heure mosusu mpe eza ya koyiba te, mais ekomi ya nzela molili. Tokomona nde bafamille eza kosila. Donc bakojustifie te, mutu kaka mbongo ezosanzama na ndako. Mais lokola leta azali mpona kodécourage na kindoki na moyibi ya baforme wana, mutu fa justifiaka mbongo na ye. C'est clair et net que bon, toboyi te, papa, tomoni oza na 4 immeuble, 4 mituka minene. Explique biso, baconvoke yo, mituka oyo ozwango ndenge nini? Héritage, olokotaka badiamant, bozalaki na carrière, carrière yango botekaki ndenge nini? Ça se justifie. Mais malheureusement, biso na Afrique toza lokola cimetière où les gens s'enrichissent comme ça, gratuitement. De nulle part. Donc de nul, donc kaka bongo ndongo omoni. Toyokaki, excuse nga, nakota na makambo na bango, mais nakoti te, bolimbisanga bandeko. Toyokaki Banza na ntango nsango toyokaki te. Ntango eloko babengi nini, cash. Cash. Ntango babandaki makambo élection, si je ne me trompe pas, peut-être opinion akoki koloba, balobaki nini? Bazalaki na basalaki campagne ya 700 000 $, si je ne me trompe pas, excusez-moi, hein, j'ai le droit de rectifier soki eza bongo te. 700 000 $ na campagne. Bosikoyo biloko bango basali, oyoka oyo tomona baréseaux sociaux, o 900 000 batindelaki noko, batransférelaki noko o autant. Mais est ce que eza explicable? Donc voilà, na mwa mokuse, souci na ngai ezali to nakoki kosepela te mpo VK akwei na problème wana. Eza leta, eza biso ya population te. Toyebi abundana makasi mpo na mboka oyo. Ce qui est vrai, tomeka kochange, bandeko na ngai. Boti kolanda wana, yoka son oyo azali président ya ba ya baparlementaire debout, apeseli mpe alobi babike Mwanda Ntimbe aza na problème motu, mais population eza na besoin te ke bato bakufaka pamba, quel que soit problème na motu, mais azonyokola bato, bato bazokufa makasi, ezali vraiment bien te. Nde yango tozali kosenga justice esala mosala na yango, parce que oyo azali kosala, azali koboma nde bandeko na biso bazokufa. Tu vois, à chaque fois azali kobima, bato baza kokufa, esala vraiment bien te. Merci na ve na nga Kila Musique oyo mwana ya kati ya Bundesi. Tosengi su merci na yo Wale na kati ya Suisse, grande sœur.